Schengen. Thank you.
Joséphine, aïe libino kekeleri, awa nantele. Okoza la lissousu na ba problème te akosomba biloko pona botongi ndako. Oh mama Joséphine, esi aïe. Papa mama, ovandi nantele, ovandi na maluku. Na yo pende ko électricien. Tala kekeleri, oko kiko somba biloko ya kalite. Ezali bongo kekeleri jika. Kasi na kekeleri jika. Bazali kote ka biloko ya kalite. Lokola amato, basok nyoso ya sete oyo koluka. Ezali bongo awa. Na kekeleri jika. Okanisi esili. Awa na kekeleri jika. Ya mama Joséphine. Esila jamais. Mama Joséphine. Azali kote ka peba mpoule. Économique, peba projeté oyo, et ça la kana courante. Kenkeleri jika, bazali pe kote kaba sima ya bana mboka, ope ba sima oye uta kalibanda. Yoso oyo koza nango posa, epa ya mama Joséphine. Woko zala mobimba. Azali pe koteka ba peinture ya original. Woko comprendre tende tozali na poto. Kasi na nyoso, contacte mama Joséphine na ba numéro oyo. Plus 243 80 83 06 493. Plus 33 41 086 487. Woko zala mobimba. Epa ya ye moko mama Joséphine. Jika ezali Joséphine. Qui a été? Ah, donc combo na moko. Eza combo na ngai moko Joséphine, J Joséphine, K qui a été. Oza na Kapem. Kapem soko longwe report. Aré aliboso eza terre jaune. De toza na oleki fo banki biso toza na Kapem. Na Kapem na jui sima na yo biloko na onyo so sombi tokoye ko tikela yo ti na boulevard. Yomoko na kota la distance ezo kende na ebiso non pour support longo la place biso to kotika tikuna esengi autant mais na ko livrer yo à partir à 50 sacs bo pesa ngai confiance na ebi mpasi a poto na yebi ndengo tindi 50 sacs basombe lio 30 j'ai passé par là donc ce que leona s'est décidé pour na ya na sunga tous les diaspora parce que ngamoko na vivre yango. Nga moko na tongaka na yebi ba numéro oyo tozomona na poto na yebi mbo na Kishasa pardon na yebi pas ya mbongo poto bo pesa ngai confiance na za na besoin na bino oyo eza mboka na biso. Ah mama Joséphine yonde Ya, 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 ya
Salité sali awa mais bandeko bazali koteka toujours awa na kati ya salité hein tozali bongo na wenzi ya selembao otala voma selembao ndenge nini ezali juste pas de télévision pour la sabino ba bloko ya solo awa tozali bongo na selembao vraiment. À suivre, total. La vraiment salité. On a mon limina côte vraiment la poto. On a la vraiment salité Zaliawa. Mais ma maman bandimina bango batte kana salité oyo. Ce n'est pas bien ça. Zali qui toko mingite. Zali qui toko mingite. Awa tu zali na selembao. Yango lelo. Salon wezo salama awa. La salité, oh, vraiment, ce n'est pas bien. Bolongo a besoin de sa salon.
kaka selembao salité ya boye kutala bino moko potopoto me nandimina kota pona mboka na biso Congo bino moko botala selembao ndenge nini sale ezali kosalama bamama balingi na bango bateka na bango na bafulu kala bo mafulu c'est pas gentil ça bon on a ma tracteur et zoya on a dit noyer on a dit le quoi Thank you.
Potopoto, papa bazali ko tambo na potopoto, ba mama na potopoto. Donc koto vraiment bonjour ezali malamu te yango honorable Pepito Kilala a décidé ko ya vraiment ko sala ndenge kaka asenga kibana ya bumbu lelo nde makambo ebandi. Je sais pas de télévision to la sarabino nyonso ozali ko leka awa na mboka na biso bino mo bota la salité vraiment bosoto ezali vraiment malamu mingi te. Ah, on a vu province à Kinshasa, ma maman côté qu'on a salité, donc bazoteka la psoupe malade. Donc l'élo honorable Pepito Kilala, hier moro le cola a ébissagi bana ya bumbu, ceux qui vont voter ngai pe na gosale la bino na bumbu. L'élo a zokita, na si full au bazali komona bromona yango les susuté, ma maman ba côté qu'on les susu na salité te, tozali ko laksa bino yango potangu, ego koma popete. Bokomona ndenge nini koto ekolata langi ya sika na bokasi ya honorable Pepito Kilala azokita awa sur le terrain. Mama, ndeko mwasi pende komobali na yeli bino sango ya kitoko awa na njiri na quartier 5 botu na ngai nini e basi ezali bongo sango malamu ya flot hotel la benediction awa na quartier 5 na njiri ozali bongo na mikili ya poto na France na Allemagne na Canada to pe na Belgique tala bisika ya kosala séjour na yo ya ngoyo flot hotel la benediction. Boko samaki mingi na ba flat hotel ya ba bintekwa asi tala flat hotel la benediction yeyeli bino ba chambre ya kitoko pona kolala pungi asi awa na flat hotel la benediction bande koboni melanga ndenge bozali komona na bilili azali na ba camera surveillant oyo soki moyiba lingi koya to pe criminel yango moko ekozala detecte bokozala mobimba intervention ya la police bokanisi esini esila jamais awa na flat hotel la benediction awa kutu bosala na bino ba probleme ya mai po awa mai azali na reservoir na bango ya mai kitoko mpona kutu kura eza ya kolobela te po bazali na bapano na bango oyo epesaka bango kura na butu pe na tongo pe na moi okozala desi te mpona kura bongo kote ya bashambre mame
Bota la bino moko na bilili bozali komona ba chambre ya kitoko. Soki boye awa pona kopema, yezali pe na ba chambre oyo bokoki kozala en famille pe libota mobimba awa na kati ya Flat Hotel la Benediction. Na Flat Hotel la Benediction, ezali pe na mutuka oyo kozwa bino kino na aéroport ya koya na bino awa na destination ya Flat la Benediction pe na ba course mususu. Otuni na adresse ezali wapi? Ezali na mobisika ya kobunga te ndeko papa, ndeko mama. Soki okomi kaka na terre ya Saint-Thérèse, obwaki miso na avenue Maître Koke na sima ekole ya bababa, bazali bongo na avenue Mosaba 2 numéro 28 na commune ya Njili. Kasi soki olingi kozwa bango, bemba bango na ba numéro oyo plus 243 89 65 88 375, plus 32 46 59 79 734. Okozala mobimba na Flat Hotel la Benediction. Flat Hotel la Benediction, yonde oyo kosukisa ba flat ya kinkukusa. Kiti Lumana et même Lady Makindo, Vibration Schengen. Choc, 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 Lika Makengo, Vituka et Bébé, la frère Félix et la Rose, la Parisienne. Empate.